Bandeko, babolingo, bino mokobo witiko yoka, peko mona na miso o ndenge balobaka ete kimona meso. Ndenge nini mama Olive Lembe, na kati ya mboka Equateur, ya Yankoma, bandeko. Na Yankoma oyo, bandeko. Bakonzi ya mboka ba neglijaka ba population yo. Bakonzi ya mboka bazalaki ata komona na te. Lelo oyo, mama Olive Lembe, elo kwa sali e marke bango bako kiko bosa na te. Petala esengo bazalaki na yango bandeko babolingo. Vrema ata kutu balobaka ete, bisonde, toyebi politiki ya Congo, tolingika kako loba loba awa na poto, me tozali ko bosa na ete, bama kambo mosusu oyo. Bakonzi ya mboka na biso to mama Olive Lembe bazali ko sala, ezali babiloko moko impossible. Bandeko, oyo ndenge tolobaka ete. Oyo nyoso, ako oze, koluka ko simba ta, suki ya moto ya mama Olive Lembe pa luka ete asala ema be. Nzambe nde moto ako afronte ye. Oyo makambo nazali kolobali sekite mena lobi ete nzambe nde moto ako afronte moto wana. Oyo nyoso tupe ako zala na ba player mabe pona koluka kosale la mama Olive Lembe. Makambo mabe na kati na molili nzambe nde moto ako afronte ye. Avant, ake ndeko sala ba makambo oyo ye azali na yango posa. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Bandeko babolingo kaka ndenge mama Rosalie auti koloba. Vraiment mama Olive Lembe eloko azali kosala pona population na ye na kati ya RDC vraiment oyo totikala komona na biso ya ngute. Pona biso ba peuple congolais ezali lokola likambo moko ya sika. Parce que kelasi oyo bakonzi ya deuxième république bakoti saka biso tango mokonzi ya komi wana il faut respect na mokonzi kozala distance okoki kopusa na pene pene na mokonzi te pona kosimba mokonzi et puis yo mowumbu il faut kosala pona mokonzi kopesa ye kotoka otoki na no pesi ye oyo azali na yango posa si maba miete mokonzi azu ya pesi yo donc ba yekolisa ki biso mabe orke nzokande ezalaka ete ba konzinde bazalaka baumbu na biso ba peuple po ba peuple nde biso ba tuto pesa ki bango ebonga wana bavanda po ete basala po na biso yango yo lelo mama Olive Lembe na papa Joseph Kabila bazali ko enseigner biso yango alors que na tango ya deuxième république ba lakisa ki biso kaka ete première dame okomona première dame na musika pe ye wana okomona tondisi ba bijou na ye alati bilamba ya cher mwayo pousa na pembeni zate ba garde batondi. Me tala mama Olive Lembe ba makambo azali ko sala. Azali ko tambola ae moma dona azali ko hibisa meme na ba garde na e. Botika a pousa ni pembeni ya pepe abandi ko pesa bango mbote. Voir meme kobina na bango. Ba makambo totika la ya komona te bandeko. Yangana tozali ko loba bandeko. Bino tango bozali ko sala ki kuluna wana poto. Tango bino bozali ko luka ndenge nini ya ko luka mwaya ya ko beta batu. Tango bino bozali ko luka ete ba benga bino ba pomba. Ke bino nde batu ya makasi. Kuna nzambe azali ko benisa Joseph Kabila na mama Olive Lembe. Pe makam na bongo zali ko kene ver ver. Bandeko, yangano zo muna ba misusu awa. Telma, ba beti mitu na bangwe beti. Ba komi neti ba toyo mitu ezo sala sute. Ba komi ko kende ko zwa. Ba biloko neti ba biteko. Oho tozali batu oyo tozali kosale la pona nzambe ya bokoko oyo tozali kobunda pona papa Simon Kimbangu donc okomona batongo bazali koloba ete ah non tozali la ba makambo bokoko bosale la ba bokoko mais okomona mutu aza kopesa conseil liboso kamera tozali la ba makambo bokoko na biso totika ya ba mindele mais ye moko asala kakuna na nini oyo tango mosusu okomona na garde du nord ou bien na restaurant moko boasala kala wapi na toilette bandeko. Donc mundele soka koti akasali ba besoin na ye abimi 5 minutes après ya koti akeya pangusi pangusi ache bakisi esili ya atele miona azako zila mundele msusu akota soki mundele msusu akoti asali besoin na ya sumbi ou bien subi ale ya koti ya pangusi ban après lobi lobi okomona ye liboso oto sale la ba makambo ya banzambe ya bokoko est-ce que nzambe yango ya bokoko tangu yo sala ka ba toilette wana pangusa ka ba toilette mindele bazako sumba yo zako kende ko pangusa est-ce que opesa ka lokumu
masumu na nzambe ya bokoko to ozalaka opesaka soni na nzambe ya bokoko po soki lelo mundele wana wuti ko sala besoin na ye na toilette après avoir ko sala besoin na ye abimi yo koto pangusi après yo lobi penzo ko kendo lo baite poite o lakisa mundele na nzambe na biso bokoko est-ce que mundele na ko ndimayo akomona ne tozali ko sa ndiro za ko sa li seki. Mais ba mindelo bino boza ko critiquer kaka bino moko bozali wana kaka lokola baumbu omoni teke ba makambu mususu il faut ko vita kaka koloba yango bolo bakaka makambo na sentiment te bandeko parce que boza ko miyo ki sa soni sans ke bomiyeba oza ko ganga nzambe ya bokoko nzambe ya bokoko to sela makambo na biso ya bokoko mais soki lingi ko sela ba makambo ya bokoko longo na mboka na bango kende na Afrique. Loko la tango msoko lobo, ona na kimi pona makambo ya kabila, oui. O kimi tango msoko konzi ya kabila, ozako bango obango bomao. Bon, bambo kezebele, kenda tako vanda na Angola, kenda tako vanda na Gabon, po ete kuna batumundu bazali, ansene bango makambo ya nzambia ya babokoko. Omoni ke avaya koloba makambo, msu tango bozali koloba boka anisaka. Kaka koya kaka on nzambia ya bokoko, mba makambo kope bolo, bakezata na sans te. Koyo kisaka ka bakongole soni. Boza koyo kisaka bakongole soni ya napoto na ndiga ya kusakana te. Yango wana mama Olive Lembe vraiment tozali koloba ete première dame oyo makambo azali kosala ata bato bazali koyina ye ata bato bazali kofinga ye mais oyo azali kosala nzambe azali komona na yebi ete nzambe akobakisela ye mingi bamafinga na bino bamakelele na bino boza kobosa na ete ntango bino bozali kofinga boza kokanisela ye mabe nzambe aza kobakisa 1 plus na kati na bomoi na ye mpe ke bandeko soki yo ozali kofinga mama Olive Lembe pour rien ye azali kosala baaction ya kitoko mpona peuple yo oyekaka na internet mpona kokoma nimporte kwa kofinga ndeko ozali kolongola implice ya benediction ya vie na yo oza kobakisa yango epai ya mama Olive Lembe sans ke omiyeba ndeko keba na kosala bamakambo na ndenge ya basentiment mingi bakoma kosala bamakambo na ndenge ya basentiment koyaka liboso ya internet kokoma kofinga mais ntango ozali kokoma kofinga bato ozali kofinga nzambe aza komona ba evre na bango kitoko keba bakolongola implice ya benediction na yo bakobakisa yango epai ya bato oyo ozali kofinga mama rozali nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger mpona kozongisela ngai maloba bandeko babolingo boyebaka yango ete mama Olive Lembe azali mama moko phénomène mpo ete babiloko azali kosala bandeko vraiment tozali koyebisa bino ya solo biso toyebaka ete première dame azali moto moko po mona ye boye ezalaka pasi po simba ye ata na liboko yo nani première dame na ntango oyo biso toyebi na ntango ya deuxième république okomona kaka première dame ntango mosusu président alingi apesa discours bomoni ye wana mpe ya distance bandeko wakoaproche ye ndenge nini mpe bazalaka kaka na systeme okomona première dame asa alati babiju na ye alati kitoko alingi aza komona bapeple ko lokola bato moko pamba po ata mpona kopusana ata pembeni ya bapeple azali kaka distance soki omoni na ntango ya deuxième république première dame apusani na groupe ya bato wana ntango mosusu epai ya bapeple mpo asolola na bango seke ayebi bato wana bazali ntango mosusu bato ya kotia ya tribu moko bayaki mpe na miting wana première dame apusani wana ayebi ete bato na ye me epai kaka ya bato pamba boye première dame bandeko tokoki kobimisela bino bafilme botala esika première dame mpenza ke makambo mama Olive Lembe aza kosala ke première dame ya deuxième république asala yango lokuta jamais jamais moto nde akokaki kosala eloko wana mpe ya son ame parce ke bomoi na ye ekendeki molai te ezalaki kaka mama Marie Antoinette mpo ete ye azalaki meme molobeli ya peuple abandaki meme koreproche mobutu na makambo ebele yango ete mobutu suka na yango kobeto abetaki ye na ndenge abetaki ye sabo na libumu nde provokaki kokende na ye ti akei swisse na akei bamemi ye na swisse na ndenge azalaki hospitalize mpe kokende na liwa nyonso yango wana parce ke abandaki kotia mobutu ntango nyonso na nzela kozongisa ye na nzela mobutu soki asali bo azalaki kolobela ye me kobeta oyo mobutu abetaki ye ya suka na ndenge abetaki ye na baventre na libumu tala kaka azalaki mpe na zemi epui komema ye na swisse na kokende nyonso tu yango wana yango ala tozali koyebisa bino ete bandeko
Mama Olive Lembe azali mama oyo biso toko simba ye makasi na loboko bandeko. Ata tozali na Kinshasa te me mabolongo biso to bwakaka na se a mpona kosengela ye pa ya nzambe. Nzambe ya bakisela ye ya mingi nzambe. Atsopa ba ange na ye oyo nyonso tozali kolinga kokende na Congo. Mpona kolinga kosala mabe nzambe ya confondre bango. Ezala ta ba kombatao bazali awa. Na mabe bazali kolinga kosala nzambe ya kokonfondre bango. Bandeko babo lingo na bazi ete wane zalagi poto la kisabino ndenge nini. Mama Olive Lembe tango nyoso azali pembeni ya peple na ye. Pe azali kotika peple te azali tango nyoso an kominyo na peple na ye. Yango wana tolinga kito la kisabino po ete bo yeba ndenge nini nzambe ya pambo li biso. Na bakonzi oyo ba yebi lelo valer na biso ba peple. Bandeko babo lingo boza la kaka bisika bozali na sima ya bangande toko tali sabino basango to bombe libino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babo lingo na bandi duji kwa lada emisho la biso oyo to sineke ko likisa ya mo ko ete mweba basango nini oyo bino mwende ko zela na bandi ete moto na moto asili ko tire ko tire leso na ye na oyo isili ko luba mana esika oyo ya mo ete to sengi na bino ete buboto kuza la nabino na bafami esika bo fami na bandi ete bala ya sima biso bito Zumel 1000 ko koza na kipo na ko pisa bino bisusu basango oyo isengili po na bino to sigo na po na lelo merci mingi www.zumel1000.com izani wana po na bino.